Le 17 septembre au Zénith de Paris, Werrason de la Forêt, Congo Liboso, ba fans nyonso oyo ko soutenir concert. Et le 7 novembre, Ferre Gola, Jésus de Nuance, Casino de Paris. Très bientôt. Toloba soki kutu Tracy Mbelenga ana parti wana atiango na émission. Ça veut dire c'est une famille maison mère. Donc omoni kokende concert ape na biso nsoni elakisi te ke Ferre Gola alingi ye mingi. Napesaka kutu na proposition participation ya Vensone na dynastie ezaka important te mpo balakisa ye bolingo. Vensone akosala album moko lokola ba album ya sika euti obima ya Vensone komona ngo nini ya formidable, asala album moko urbain, abengisi ba Ferre Gola, ba Celeo Scram, ba JDT, ba Didier Lacoste, baye bayembele sikoyo na style urbain, mais ba streaming makambo tout eza album à vie. C'est la vraie merci oyo bako remercier. Donc Ferre Gola na Vensone baza tellement bien et puis bonne chance makasi. Il faut soutenir concert ya Vensone Zénith de Paris le 17 eleka malamu. Yobi ke vie wana déjà abeta Zénith na ba Ferre Gola eleka bien et puis na ba frère na biso na ba invité bazali et puis akobengisa bato tout te. Prof déjà yango emonani. Ouais. WhatsApp ya Ferre Gola na Werrason baza na bango bien basola. Ya ya na lobit. So sola na Vensoni, singa Vensoni phone tala WhatsApp ya Vensoni. Ça veut dire déjà prof elakisa à l'époque ezalaki guerre à maison mère na ba biso ya groupe Ferre Gola ezalaki omoni ke kuna ba mise na biso mosusu bakei koto pe boye problème tel boye. So likambo ya Ferre ata kutu eza malamu kote kuna baloba wana ndenge mabe. Mais lelo omoni ke ba Pi Roger, ba Papi le Prince balingi te basimba Ferre na bango. Na Zénith, na Zénith le 17 tozosutuka nanu te. Na Zénith omoni Ferre Gola na concert ya impossibilité. Donc Zénith de Paris, Ferre Gola ozala te na validé yo te. Impossibilité eza te. Mais nga nayebi soki surprise na casino mpe kozala Vensone. Donc na Zénith mpe surprise ekozala. Assurance na nga oyo naoloba nanu, surprise na casino ekozala Vensone. Sankara de Kuta finga mingi bato bauta na maison mère. Moto oyo to alongwa na maison mère, ata tolongo to banda na ba Ferre Gola. Afinga Ferre Gola trop. Sankara ti lelo afinga ebolo te. Alobaki mission oyo pena oso abeti musique tata mwasi na waka mtayoka yango ebolo te. Ta moto abongo. Sankara de Kuta afinga même Goga ya Tembe. Yo mona on te kofinga sa héritier Watanabe banani ya boye na je mets ma main à couper tout ça. Yo yebi yango te. Ça veut dire ba mission to balongwa maison mère moto tsa bango mingi mal à l'aise eza Sankara de Kuta. Enfin bato bakoli, bato bakoli Ferre banda longwa maison mère basali les marquis to to bana kayaka Ferre depuis 2006 2021, ça fait combien d'années? Afinga rasko avant même wana afinga rasko tout ça ba 20 ans eleki ya finga toujours maison mère vivre kana mafinga l'image ya ya Werrason nde mutu ezobeba ti lelo maison mère comprendre yango na démarche oyo tosalaki yango omoni ke bareproche nga nayebi ke akolongwa ne maison mère te, akolongwa maison mère aloba akangama kaka na Vensone ya bando olobelaka Vensone kaka leki makasi kaka bando olobelaka Vensone. Héritier Watanabe mpe ekosimba en fait participation ya Héritier Watanabe ekoki ozala parce que aza pe na kati ya famille maison mère ya omoni bato ebele bazo réclamer ke il fallait azala ye pe apesaki suggestion na ye. Bande de ko critiquer déjà azala te tobengi ye te mais lelo tomoni maloba échanger. Banani ba critiquaki moto alobelaka Ferre officiellement oyo bato tu bayebi, oyo bato tu bayebi ke so alobi likambo oyo pas Ferre, c'est Tracy Eleza. Kanga photo. Ici Double Kick, le maître de double de main. On se retrouve. On va danser, on va chanter. Le dimanche 5 septembre, enfin. Faites-vous vacciner et retrouvons-nous le dimanche 5. Ça se passe à Café Musique sur le boulevard du 3 juin. Venez toutes, venez tous amener les os. Paul Obambi. Photo. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, bo. Bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba réservation, obengi na ba numéro oyo pe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. L'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi ya Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Toko diembela biso tout. Toko diembela biso nyonso. Toko diembela biso nyonso. Ouais. Ah, satisfait te. Na mwana roi. Te na mwana ti place amateur evidaki. Mike Lokamba. Mike Lokamba. Nano za pena insister place apo ya beta CT. Mais na moni alobi sou te. Question au répondre déjà. Tellement ba question ebele donc je suis Tu évolué. Merci. Merci, merci vraiment na Junior Lange na niveau États-Unis ozo tala biso asepelaka na Tracy les ayeyo tozane awa ensemble. Merci vraiment na babone nyonso Elengi ya Congo TV, surtout Karisha Sadik la finlandaise maman sociale. Karisha Tokota ouais, voilà la reine, la reine. Merci tokota non na kati ya masolo Zénith de Paris ya Werrason. Eza kala te. Nayebi ke Casino de Paris déjà eza après Werrason. Tomonaki déjà ba polémique ebimi Ferre Gola Werrason baza même moral te, mais koto bato mosusu balobi Ferre na Wera baza même moral. Mais na répétition nde tomonaki présence ya Héritier Watanabe, présence ya Fabregas, ya Nyoka Longo, ya Mama Mbiya Bel, ya mwa bato bayaki ebele wana. Mais Ferre Gola oyo mpe awuti na maison mère, nayebi te bato bazo comprendre te, babi est-ce que problème eza kaka ou bien surprise mo bazoluka basala bato na niveau ya Zénith bamona présence ya Ferre Gola. Zwa senga Vincent téléphone na etala WhatsApp. Senga Vincent téléphone etala WhatsApp. Au moins qui basola na Ferre Gola. Ça veut dire l'amour ne se dit jamais, il se vit. So nalingaka yo na olakisa omoni motu mosusu ne elokamba alati chemise ne boye olati lin no boye boke matanga motu mosusu abi anake matanga banani oyo mpona alakisa kaka ke naa na chemise ya chache tuna na Lacoste moko ya mamoto, mais au fond aye mpe compatir na mawa na yo te. Ça veut dire Ferre aza mpenza frère, petit frère ya Werrason, ba relation eza très très bien. Yo obandaki polémique, obandaki polémique Ferre Gola na nani bamataki avion moko. Après nga naye kosala émission mona Mathieu Bonche. Soki kutu émission eza Tracy Mbelenga tiango oyo nasenga na administration bami kotala ka ya frère na biso Sankara Dekuta oyo abandaki kotia désordre na famille maison mère, parce que ntango osala désordre bongo azokisa pe na ba Ferre na ba Celeo na ba Wera bango tout balai na Sony. Et puis oyo mo moni ke lelo ba apparition ebimi bayokaka oyo biso toloba. Soki kutu Tracy Mbelenga ana parti wana atiango na émission. Ça veut dire c'est une famille maison mère. Donc omoni kokende concert ape na biso ntsoni lakisi te ke Ferre Gola alingi ye mingi. Napesaka kutu na proposition participation ya Vensoni na dynastie ezaka important te mpo balakisa ye bolingo. Vensoni akosala album moko lokola ba album ya sika oyo tobima ya Vensoni komona ngo nini ya formidable, asala album moko urbain abengisi ba Ferre Gola, ba Celeo Scram, ba JDT, ba Didier Lacoste, baye bayembele siko na style urbain, mais ba streaming makambo tout eza album à vie. C'est la vraie merci oyo bako remercier. Donc Ferre Gola na Vensoni baza tellement bien. Et puis bonne chance makasi, il faut soutenir concert ya Vensoni Zénith de Paris le 17 et les Kamala yobi ke vie wana déjà abeta Zénith na ba Ferre Gola eleka bien. Et puis na ba frère na biso na ba invité bazali. Et puis akobengisa bato tout te. Baartiste baza ebele. Et puis na poto lelo baconcert ba, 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 ba 6 heures du temps ezalaka su te. Concert ekoma mingi ba 3 heures, ba 4 heures, 4 heures mpe eza ebele, ba 2 heures 30. À l'époque nde concert titongo na poto mpenza. Roi de la forêt bapesi bango 4 heures du temps. Et dépendre, ça veut dire nde basoli na na, na, na salle. Une heure wana kopesa mo invité baye wana. Ouais, ba invité bazali, ba lever les rideaux mpe bazali. Donc Mais, et Tracy Eleza, il n'y a pas l'amour sans preuve. Peut-être bino nde bozoloba. Non, awa. Non, non, attends. Il faut na kato place. Si phrase wana est très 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 profond. Il n'y a pas une amour sans preuve. Mais voilà la preuve qui est Sankara Dikuta qui a mal parlé de Ferré Non, non, et puis maison mère va manifester. Ok. Voilà. Question na nga eza boye. Il n'y a pas l'amour sans preuve. Toya na mama Sankara. Là bozoloba boza bien na Werrason. Bato baotala bino na ba télévision. Bazomona basigne te, bazomona baacte te. Par contre baninga mosusu lokola je peux citer Héritier Watanabe, oyo tomoni deux fois, trois fois na ndako ya Wera. Qu'est-ce qui manque à Ferre Gola? Bien que la comparaison n'est pas raison, qu'est-ce qui manque à Ferre Gola? Ata na baséance répétitive ya Werrason, tomoni ye une fois, deux fois na ndako, ayebi l'adresse bien, aza moto tokolakisa adresse te. Eloko nini ezokale Ferre Gola pour que balongola ata image wana oyo etikala na mitu ya bato ke Ferre na Werrason bakosololaka bien te? Déjà pour na kolongola ba image, preuve déjà yango emonani. Ona olobi mama WhatsApp. Moto akoki mpe koloba na ye. WhatsApp ya Ferre Gola na Werrason, baza na bango bien, basola. Bapreuve nini yango oyo lelo ekoki kosala? Ya nalobi ti soki osola na Ventoni, senga Ventoni phone, tala WhatsApp ya Ventoni. Ça veut dire déjà preuve elakisa ti à l'époque ezalaki guerre ya maison mère na babiso oyo ya groupe Ferre Gola. Ezalaki omoni ke kuna bamise na biso mosusu bakei kote mpe boye, problème tel boye. So likambo ya Ferre ata kutu eza malamu, kote kuna baloba ngo na ndenge ya mabe. Mais lelo omoni ke bapi Roger, bapapi le prince balingi te basimba Ferre na bango. C'est que ça va, c'est que ça va, c'est que courant mo ezoleka bien. Et puis en plus zala na expliquer lo moko. Est ce que oyebi ke nga na manager lelo ya Ferre Gola TV Prod oyo ya bajeune talent? Oh, manager ya Ferre Gola TV. Ferre, po ya manager ya Ferre Gola eza Ayan Vita. Hein. C'est-à-dire, nga naza juste mpona baartiste oyo toobimisa. Mais en fait, mpona réussir marketing, discipline moko ezalaka suspense. Faut créer suspense, tout ça. C'est-à-dire, omoni lelo bato bakipaka susu ve na biso ntsoni na ve na biso mpiana te. Mpo nini? Bayokana, bayebiki, bakoma même moral. Omoni bakita na bagénération mosusu. C'est-à-dire kotika bato na mwa suspense wana esalaki ah bafanatique mpe baza na eloko moko ya nourrir, bayebi ke toza famille moko. Mais nga so nabeti boye, nga eloko na orchestre na biso te. Maka uza, non, Charlie Sola abetaka, Ji Sola abetaka, Maka uza abetaka, mais mutu na mutu wana aligné na ye. Bato bafanatique bayebi ke ah, fallait générique, fallait Adja abeta, ah, fallait Charlie abeta, mais bana préférence, mais baza famille moko. En fait eza différence, eza mpena parti wana. Tolakisaka te ke tolingaka mutu na TV pendant ke na motema tolakisa te. Na Congo tolakisa bolingo so moto akufi. Na Congo tolakisa bolingo so moto aza na problème nde toyidaka. Mais en vrai tozala peut-être vrai te na barelation tozalaka nango. Kokende otala Ventoni na motema no, est-ce oyebi ke oza vrai na ye? Est-ce olinga ye vraiment? Moto asalaka motu mabe ezala moto azalaka pembe na motu, oyebi te mpo moto alongwa yo asala mabe. Nde tomona bato mosusu bakufaka banini, bato basala bango mabe ezala banani? Baproche. Ça veut dire moto akolakisa soki alingi yo te, fo azala pembeni na yo, même de loin ya akolakisa mpe kaka bolingo. Donc de loin ou de près, basurprise eza ebele. Bokosutuka boye mpe na Casino de Paris, bomoni Ventoni. Ah bon? Ah, na biso Na Zénith le 17, tozosutuka nanu te. Na Zénith omoni Ferre Gola na concert ya Impossibilité. Donc Zénith de Paris, Ferre Gola ozala. Te, na valide yo te. Possibilité eza te. Impossibilité eza te. Très bien. Mais ngai nayebi soki surprise na casino mpe kozala Ventoni. Donc na Zénith mpe surprise ekozala. Assurance na ngai oyo naoloba nanu, surprise na casino ekozala Ventoni. Ça veut dire Ventoni ana programme ne namoi da ser mare na biso Mbilia Bel azali, Goga moto ya tembe, Totorino azali, Fabrigas maestro azali, nani Sunioka Longo ve Josa ve Bombas azali, programme ya dia molai. Bandozelaka Ferre Gola. Non mais déjà soki Ferre aza na Zénith, ekopesa lisusu makambo. Te, ezela oyebeli omona yebisa o dans le groupe déjà ce pluriel ebandaka na deux. Ntango Héritier Watanabe aza wana et puis Fabrigas aza wana, c'est la famille maison mère, bareprésente mpe baFerre Gola. C'est déjà la famille. Représenter eza na problème. Mais sikoyo kutu ntango yo alobi ebongo dynastie oyo tozoyoka. Ntango tolobaki Wenge Musica Maison Mère, Ferre abengi bamaster na ye, mais bakabose kote oyo mpe baoloba maloba misusu: ngai na koya Dynastie wana te, mpo il faut bapesa nga paquet ba 50 000 $. Balacoste bazoboya. Omoni te ke même koreprésente bandeko misusu mpe ya Maison Mère bazoboya. Ntango yo olobi Wata na Fabregas bake Zénith, est ce que eza mpono ya makambo oyo olobi oyo? Eh, mwa Martin abandi makambo na ye, napesi mbote na Ngenio. Non, tokende na kaka bongo mpo ezosengaka makambo ezala bongo. Ouais, en fait, eloko nakoyebisa oyo ezali, eza na baartiste mosusu neti oyo totanga wana. Atangi Kabose na Lacoste. Et voilà, nga nazala présidentiel, hein, donc nazala plus attaché na bato oyo baza na kati ya projet Dynastie, parce que ntango naoloba boye, c'est de l'argent qu'on me paye ntango nasalaka boulot. En fait, moto asenga 50 000 $, ye moko cachet na ye nano ezalaka combien mpo abeta concert? Et puis abeti concert nini na monene 2020 mobimba? Mosusu cachet 100, 200. Mosusu abetaki 100 000, 200. Asa, est ce que moto wana abeta concert à 20 Lacoste. Ndeti Lacoste. Didier Lacoste, namona ye dernièrement, abenga Ferre Gola ke bapropos wana alobaki avant, mais soki azwi disponibilité, peut-être pas koyemba so na Dynastie. Ya solo? Ben oui, abengaki, alobaki bongo, mais alobaki koparticipe na ye te na TV, mais na appel nayokaki neti bongo, nazalaki pembe na Ferre Gola. Mais biso touti olanda émission, euti oleka kala te, ye makambo wana okota yango te. Bon, en fait, c'est facultatif. Akokota to akokota te, ça ne changera rien. Lacoste ayemba na kibu na poids te sans ye. Mais ayemba na Kibwisa Mpipa te, ayemba te Kibwisa Mpipa, esimba te. Lacoste ayemba na Kibwisa te, bambriema kaka boye, akata Kibwisa, bambriema aza mbria brr, akata Kibwisa. Dynastie eza lokola bato ya Noé, ya kolinga koti tokei. Donc eza lokola eloko moko boye, so orata yango, même bato ya mabanga nazoyokela bango mawa. So orata album Dynastie oyo, en tout cas ozanga makambo ebele. Artiste mosusu omona banzembo ne moko kutu ya nano na ampleur te. Wana nani? Totanga bakombo esali te. Te, ngai akotanga kombo te pendant ke naza payé pa Ferre. Bato baotravaille na projet ya Ferre nde na otanga bakombo na bango. Omoni ye moko nanu concert na ye. Moi, j'ai des amis babetisa baconcert, eza baartiste mosusu bakumisa bamillion. Ngai na masa na ngai abetisa ye concert na Njili, apesa ye 1400 $. Abetisa nani? Abetisa masa na ngai, masa na ngai moko, un ami ya moi, tokoli na ye, tout ça, aza producteur. Abeti artiste moko agangela bamillion na Planète J na 1400 $. Kende kotuna bango, nga mpe nazalaka jour. Mais non, comprendre te, parce que ah, totangi Kabose, Lacoste, soki totaba bamillion. Te, wana na bato mibale otangi aza na kati te. Napesi yoka exemple, moto wana oyo alobela trop bamillion, tout ça, tout ça, masa na nga abetisa ye, aza artiste mpe kaka ya kina. Masa na ngai, omoni, masa na ngai abetisa ye na 1400 $. Zela, tokende. Yo lingo fanda wana. Tosolo yango nano, parce que so totala Ferre na Fally nde tomonaka bango nde baza bamusicien oyo te. Artiste wana kutu otangi ya bato te, bazaka bajeune oyo bazoya lelo, tout ça. En fait, omoni motu mosusu aloba bapesi 50 000 $, mais babengiseka a na village ete mbapa badie merci na badebora, batia ata 5 $ ya pamba, nandimi te akóma ata na 25 personnes, ata kisa liboso. Na village bosabeti na village etemba a place toza. Ah, peut-être bainvitation, bato bakoya, peut-être bainvitation nde bato bakoya, peut-être na bainvitation nde bato bakoya. En fait, omoni lelo musique eza, il faut olingo s'accrocher na bato baosala baprojet malamu mpo yo avancer. Sikoyo mpo monake motu azovivre bien, mpo benga motu leader leo na Congo, face à 10 ans de succès, lowa basele yo lokwa banani, c'est-à-dire bato mosusu bayaka kosala polémique. Ah, santa baorchestre na bango eza ndeni, bamusicien de base na bango baza wapi? Bato na bango ya nsima baza na bango na fidélité ti lelo. So lelo okofidélize na bamusicien na yo te, comment est ce que oya okota na baprojet mpo ya osala rivalité na bato pendant ke na ndako no baolala nzala? Zela, na tuna question mo po tozonga. Mike Lokamba, nga na otunaka, orépondre biso na makambo nyonso eleka. Mabe ya Sankara eza place nini? Mabe ya Sankara Dekuta eza, en tout cas lelo dernière émission, mpona lingi kolobela suma amene te mpo Maison Mère asazwi. Bozolinga vérité. Bozolinga vérité te. Mais zela, zela, ye aloba vérité. Mark House mpe azotumbaka kuna, ye mpe azokotelaka kote. Sankara. Zela, napesi yo exemple lokola neti nga personnellement, neti nga nakopesa opinion na ngai epai ya Sankara Dekuta neti boye: Ferre Gola atravaille na Maison Mère, Sankara Dekuta afinga mingi bato bauta na Maison Mère. Motu oyo to alongwa na Maison Mère, ata tolongo tobanda na baFerre Gola, afinga Ferre Gola trop. Sankara ti lelo afingaka ebolo te, alobaki misien oyo mpena oso abeti musique, tata mwasi na oka moto ayoka yango ebolo te. Tala moto abongo. Sankara Dekuta afinga même Goga ya Tembe. Yo mona ote kofinga sa héritier Watanabe banani ya boye na j'ai même ma main à couper tout ça. Yo yebi yango te. Ça veut dire ba musicien to balongwa maison mère moto tia bango mingi mal à l'aise eza Sankara Dekuta. Enfin, bato bakoli, bato bakoli, Ferre banda longwa maison mère. Basali les marquis, to to banda carrière Ferre depuis 2006 2021, ça fait combien d'années? Afingaka siko avant même wana afingaka siko tozi ata ba 20 ans eleki ye afingaka toujours maison mère evivre kaka na mafinga. L'image ya Werrason nde moto ezobeba ti lelo. Maison mère ecomprendre yango na démarche oyo tosalaki yango. Omoni ke bareproche nga, nayebi ke akolongwa ne maison mère te. Akolongwa maison mère, aloba akangama kaka na 20 ya bando olobelaka 20 kaka leki makasi, kaka bando olobelaka 20. Sikoyo fo sikoyo batala baza na concert ya Zénith, ya sala promotion ya artiste moko boye oyo aza rien à voir na place bafutaka. Mosu edérangeaka bino? Ekodérange, oui, ekodérange biso mpo toza famille maison mère. Ok, donc faut être clair, hein, donc. Eh, edérange. So Sankara akumisi kote kuna, edérange bino? Edérange biso mpo toza na famille maison mère, mpo totala fa asala mosala ve na biso. Nsoyo asala mosala te wana aza ve na biso. Bozolinga akumisa na bino moko? Te, akumisa Vensone mpe concert ya Vensone. Vensone abeta concert à présent, edérange biso ko maison mère ya palette edérange biso. Mama, maison mère etali biso. Mais architecture ya boulot na ye, bolakisa ye te quand même. Ye ayebi ndenge aclasse boulot na ye. Soki tolakisa ye te parce que, soki tolakisa ye te parce que alukaki atouche Ferre Gola, yango nde to Asali remarque, selon ye asali remarque, alobi ke dynastie azomona eza na venir te. Dynastie azomona eza Héritier Watanabe esimba te. Impact te, c'est parce que baabsence ya batete, baabsence ya bato mosusu oyo baza remarquable. Eza te na kati. Baza te na kati ya dynastie. Apesi baraison. Neti nani aza te? Par exemple, dit-on pas ke bapile pile ya moto, so osangisi wana bapile ya faible, omela mpe pile toma mpe ekobakisa sous charge. Ndenge apesi baremarque wana, apesi En place wana asali erreur. Force etambolaka na force te. Force etambolaka na faiblesse C'est clair et net, c'est très te. Place wana alobi ke, place olobi ti pila moto ekobenda. Ekoki kobenda, oui. Esika mpo nini tosala featuring? Ye oti oloba mambo ya featuring kaka mingi te na baémission moko tosala na yo. Mpo nini tosala featuring? Ah, pila faible na pila moto, tosala featuring mpo nini? Featuring mosusu mpe elekaki inaperçu, oyebi. Yango nalobi ti so neti moto azwa mpena Featuring na mboka même oyo elekaki inaperçu. So moto azwa 25 000 $ na ye, 20 000 $ efuta peut-être artiste moko basala featuring mpo ayebi ke banombre d'écoute emata, esala ye visibilité. Yango tosala featuring wana. Sikoyo toza na pila moto na pila faible. Sikoyo na explique eloko moko eza koéchanger culture. Omoni lelo, nous toprône que les choses aillent de l'avant. Lelo bajournaliste, lelo fo bosala effort ke musique na biso ekoma uni lokwa ba Wizkid, ba Davido, tout ça. Bino mo bamusicien nde na kuzu baartiste. Songisonga liboso ye oyo naza na pembeni. Na songisongi. Ayaka azwi makambo awa, ake nango kuna. Tala bato aferi balobaki boye, baboyo opesa mbote ye. Tozala nini na aéroport? En fait, elo mo nga na koloba oyo eza vraiment important eza ke ole bolelaka Ferre fala yemba na JDT, Ferre fala yemba na Celeo, Ferre fala asala boye. Basali album moko et puis Ferre aza na race ya bato oke so asali featuring na moto erataka te. Mosusu Sankara aregretter mpo ye par exemple yaka na maison mère, fai bobenge mpe na dynastie, alobelaka yango mpe. Ayemba mes amis, mes Alobelaka yango kaka, alobelaka yango mpe. Mes amis, mes amis. Aza neti ata porte parole ya dynastie. Par exemple, Kakol, bopesi nzembo. Eh, ana vrai chant, ana vrai chant. Kakol bopesi nzembo, Sankara pa alinga oza mpe na nzembo na dynastie. En plus nzembo ya Sebondo Papi Kakol, le padre aoyemba ngo ta sikoyo couleur wana, le padre azoyemba ngo. En fait, omoni démarche ne ezalaki ya haine, démarche ne ezalaki plus ya haine. Amoni ke e projet oyo ekosimba, bapesi ye mwa te nasa motema bia projet ekosimba. Mais nalobi boye, dynastie nanu baclôturer album te. Comment est ce que akolobaki héritier Watana bakoyemba te? Bino ti sikoyo bozoclôturer te, tozocomprendre te. Ntango boza na studio, ifai boye seke dynastie yango ekomi ba 2016. Ça veut dire mpo Goga ya Tembe ayemba, napesi exemple. On dirait toyoki déjà mwa, toyoki déjà mwa kisongisongi moko déjà. Napesi exemple koyemba obe ndenge te. Nalobi boye, soki héritier Watana bakoyemba, est ce que tokangi album? Est ce que album esili? Bajijaka équipe oyo epoli soki nini, soki match esili. Match nanu esili te, yo de ko molobaki. Non, il fallait za boye ko pesa prophétie. Eh, dynastie bozaka ti siko boza pe kana besoin héritier Watanabe po nde bolobela ngo. On n'a pas seulement besoin de lui pour tosala album oyo et Simba. Torosa pe album sans héritier Watanabe, c'est le yo JDT yembi album mané Simba. Akoki kozala sans héritier Watanabe ekosimba. Na avec héritier Watanabe pe ekosimba. En fait, participation héritier Watanabe koki ozala parce que aza pe na kati ya famille maison mère ya omoni bato ebele bazo réclamer que il fallait azala ye pe apesaki suggestion na ye. Bande de ko critiquer déjà azala te tobengi ye te mais lelo tomoni maloba échanger. Banani ba critiquaki moto alobelaka Ferre officiellement oyo bato tu bayebi oyo bato tu bayebi ke so alobi likambo oyo pas Ferre c'est Tracy Eleza. Marc House alobaki yango te, je crois pas. Je crois pas. Non. Vous belé bato balobelaka bino. Artiste alobi. Tout le boga après a voyager qui peut na na jet privé. Tokende kasi tango azolobela makambo wana tozomona pe pembeni ya Ferre Gola. Kasi nalobi boye. Omoni oza boza journaliste. Seul oyo toza en voyage na Casino de Paris. Possibilité pe pour voyager. Hein. Toko réduire yo te, toko bengo presse à moke te. Il y a toujours possibilité pour voyager. Il y a moninga na négliger presse te. Toi équipe na biso ya communication to travaillera na bango na kati wana tozo ba ba garde la presse ba ba Nancy Basele ba Héritier Ibula ba Killer Kilesi ba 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 Gouvle Gaulois ba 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 nani lisusu ba ba Yannick Kabwe Kabwelos baza tellement ebele wana bato balobelaka Ferre Gola. Ba ba Charlie Prince na Charlie na Charlie. Oui, ba Virginie. Bango balobelaka Ferre Gola. Oui. Virginie Manganga. Donc bato pena bosomba bango balobelaka Ferre Gola. En fait, bato yo tosomba te, bato basara musala na bango pona ko vanter ba valeur ya ba artiste congolais malamu. Ferre Gola bien pona. Non, mais c'est pas que ba travailler na kata groupe Ferre Gola. Mais ba travaillaka pona ko expliquer bato ba valeur ya Ferre Gola pendant que N eza pe na kata musique na biso. En fait, les équipes oyo to travailler. Donc équipe, bengi équipe. Ouais, c'est une collaboration, c'est une collaboration, une très bonne collaboration. Et puis nazo saluer ba effort na bango, na féliciter pe bango na boula malamu ba osala. Merci, moi question moko, lelo so dynastie Simbi. Soki te ko Simba. Te bon et Simba. Si n'a jamais été bon. Bon, et Simba, dynastie ko Simba soki bime Simbi. Bozui production moko boye soit concert moko bobeta na Canada mais ba ba poni kaka album wana dynastie harmonie te eza siko ndenge ni pona ba mission oyo bayemba. Ba poni comment j'ai pas compris ta question. Et Simbi lelo et beti Simbi ndolo beko Simba mais ba production nango ezali te eza ndeti ndeti ba poni kaka ba bi dynastie oyo loko epesi to bengisa ba musicien oyo bayembi yango ba ya production moko boye soit na États-Unis ou bien na Canada ekozala ndenge nini? Ah, ezala bien kutu wana kutu réussite totale ya album ba producteur asola na mutu na mutu caché na ye invité producteur asola na mutu na mutu et puis il dépend pe na disponibilité ya temps ya artiste wana pe calendrier na ye en fait ezala nango bongo eza vraiment bongo wenge ba na esprit moko baza uni chaque jour omona na téléphone affaire omona ka Celios Kama bengaki Judith abengaki bolamba biloko ti bozela bolia. Non, mais même avant na ndongo bozela après yango tokotuna pe kaka. Bosani ke na dynastie Bill Clinton pas za nzembo ekuta sa nzembo ne kala. Et ça ça vida kutu. Et bon générique. Générique nde siko nanu basali te. En tout cas, na information na côté générique te. Faut na tuna les padres parce que générique ezali eloko basala na suka. Ayebisanga comment est-ce que ezala ponga pe na communiquer. Donc voilà. Nous on n'a pas de problème na artiste moko, toi pe na problème na mutu moko te. Sankara ne mutu asaki moi démarche na mabe to fundie pa papa. To pesi rapport de moni papa sali musala na ye. Merci na papa. Musala Piroger, Piroger na papi le prince. Piroger na papi le prince ba ye pour ba adresser frère na bango. Non, parce que non, tu ba tu tu ba ba information et comme on a comme biso dans notre possession que Piroger na papi le prince bazo solliciter ba kota na groupe ya Ferre Gola, vrai ou faux? Faux, parce que bango ba travailler déjà et pas Vensone. Ça dit babiloko wana ba défiler wana eza musique ya kala. Lelo komi pena ke soza na orchestre wana fanda wana dintama wana lukela nde vie kuna. On eza ba mambo kala. Toleki ba étape ebele toleki ba misia ya Ferre Gola ba kenda maison mère ba misu misu pe baza souté na maison mère et changer nango pe le côté. Misu pa maison mère ba ya pas Ferre Gola changer le côté. To mo prôner ke mambo ke ne malamu le tuina projet dynastie. Mais so misia moko longwe pa wera lelo na micho akoti pa Ferre. Bozwa to bozwa te. Tota non pourquoi longwe façon ni alongoli. Celui qui trahit finira toujours par trahir. Ouais. Merci. Donc, merci. Elenge Congo TV. Martin Engi, double vitesse à fusée. Totuni te. Botuni te, comment est-ce que concert à Casino de Paris c'est Non, non, ah. ah. Papa. Ouais. Merci, merci vraiment na Junior Lange, na pesi yo bambote place ozali. Merci pe na Gali Katanga oyo azotala biso. Merci pe na Engambe Maboko Bank na kati ya Grèce, na pesi yo bambote. Merci na DJ Tobis, merci na Romel Mosengo Mobutu, merci pe na Peter Kilumbu, double maître oyo azotala biso. Merci na Bons Voama, Boss Mvoama, mokonzi ya Suzuki. Donc Boss Mvoama Suzuki, mokonzi ya Suzuki na niveau ya Changu, bambote na pe place ozali. Merci na Pati Kiketi na Angola, merci pe na Pati Chekola na États-Unis. Tozongela Tracy les apoto kabwana na ye tokabwana. L'artiste Ferre Gola donnera son tout premier concert au Casino de Paris le 7 novembre 2021 avec son orchestre en même temps, bien sûr, la team, on a bien, bien la team Dynasty Man, Dynasty Man, oh, vous allez bien, le bien, bel et bien présent. Ça va se passer comment le jour-là, le 7 novembre? Voilà, ah, pe susu na senga pena ba DG Polo, ba DG Polo na manager. Si biso pe Dynasty Rosal, Dynasty Man Rosal. Ouais, Dynasty déjà, je crois qu'ils sont déjà disponibles. Voilà. Quelques chansons disponibles à Isa. Si vous moni, na senga DG Polo na ya ba ba me kolimbisa nga na lobeloko. Ah, penda il faut loba. Ah, penda bimisa nyonso eza michopo na oyo lobi et c'est l'autre. En fait, omoni déjà na organisation ya Casino de Paris eza concert moko ebeta lokwa ba Congolais nyonso babetaka na poto te. Banzembo mosusu ba Mark House babeta, banzembo mosusu ba Mindela Symphonie nde baaccompagner Ferre. Oyo eza na kati ya album yoro. Baneti Regarde-moi, ba Mark House babeta na ba mindele wana. Et puis eza na ba temps moto wana jouer plus na ba lumière. On est ba village chez moi ba ndule mtsu ba vieux babetaka wa. Plus na ba lumière. Parce que besoin critique trop hein, et podium ils allaient vraiment na ba Phrase na nga nalobaki awa que oyo ezalaki faiblesse ekomi force. Donc eza ba nzembo mosusu ekobeta bongo, tant mosusu tojouer na ba lumière et puis public na biso baza satisfaire. Concert wana eza juste pour na 2 heures du temps. Ezalaka pour na 2 heures de spectacle. En tout cas, ndenge tolobi air totie, air torobanda, air tokata, ata tona 2 personnes na kati ya salle tobeta. Mais ce que sentiment eza parce que ba billet VIP esili. Oyo ba 180, fallait to bananda na ba 20 wana esila, mais ba 180 ya ba 200 évidé. So ba billet etikali na si ekotikala la moi 10% ya ba prix assez, c'est le moment ba basomba déjà ba billet. Ferre Gola va vers les guichets fermés. Ouais, sold out peut-être dans 2 semaines à tout ça là. Parce que nga na otala na site à Casino de Paris déjà, na moni ba place ebele. Omoni billetterie nde esalaka. Ça dit autant nde ba place esomba, mais autant que place eza so disponible te, l'internet est disponible. À l'époque bandoko ça bat babukani, banani bat basali, basani panzani, bat badini boye boye boye, tango babetaki. Mais en réalité ça a bongo te. Yango musique alele komi otie tembe internet ezali. Basongi songi ba Martin ngi bazali ba otindele vidéo place à vide ezali. Jour on a tozela tola la ta. To En fait, soki banda air ni concert biso toza. Casino eza le roi léopard eke obeta libanda et puis na osenga pena na gouvernement ba kota na kata ba projet na kata ba chantier parce que réussite wana on est raison en plus na Congo. En tout cas na osenga na masa na nga die merci Gada marketeur na biso DG Polo hein. Na pesi pe mbote na Lille Kwede, bato tout ba pichu botoko, ba bana ya démarche wana ke kota dossier na ministère ya culture, gouvernement fa simba likambo. Ba mbote mba mona Ya bato nyonso Casino de ba olanda Paris. yo. Donc le 7 novembre biso tout okutana wana, bato tout ba olanda nga na pesi mbote na Oma beauté, l'expression de la beauté. Na pesi mbote na clinique so so za kitoko na Paris, faut basalo manzaka bo maquiller bien, il faut Oma beauté. Oma school na pesi pe na mbote belé place azali et puis na pesi mbote na Blaise Lewa ba moto pamba matin ya koto mwa tembe a koto mwa dut. Na pesi Blaise Wana na pesi ba mbote wana wana da vie na pesi ba mbote mais ayebi ndenge osolanga apu. Na pesi DJ Kwede masa na ngali kuguma yeso alobi moa fubo chapi na so asombi crédit faut tsaka 200 unité po so abenga do ya mwa mobulu et puis na pesi mbote na Deborah na Njeno na biso swag swag man mutayeba mambason na pesi mbote na groupe Ferrigola Mobimba na pesi mbote na ya Dadangwa bana Birado Prince des Amunda na pesi mbote na Ike Malungu na pesi mbote na Bosani te kopesa mbote na Eric Muteba Fondation MF. Napesi ye mpe mbote Gilles Dadimonekene, napesi mbote na Didier Lota, Fiston Kabongo, napesi mbote na bato tout balingaka nga. Et puis numéro na biso mpo na joindre biso eza na plus 243 900 866 775 plus 243 900 866 775. En tout cas Mike, Mike na Martin MM na T na katikati, en tout cas na disponible nde basalaka ba mauvaise analyse sur biso. Nga vraiment naza disponible mpo na kosalaka na bino ba émission chaque semaine. So boza na besoin na nga, tosala nga na village Etimba au plateau na nga, bomema bato ate au plateau na nga, au palais na nga. Parce que pour le moment, toi, nous avons vraiment d'informations. Obi nga nabongiselaka mpo bagaulois mo balukelaka o nga nabongiselaka bagaulois, bolimbisa ye asoigne. Mais nga nayebi nde nasoignaka, ata bayini nga, nayebi nde nakendaka. Ye sikoyo aza songisongi. Omoni Martin Engi, Martin Engi mpo na vitesse ya fusée ya ye, ayebi biso toinvestir, tosalaka kaka émission na Martin. Lelo sikoyo Martin mpe akei, donc voilà. Merci, merci. Tosisi non te. C'est très important, question na ngai tuna awa. Donc parce que na yamba Trisi kala. Kala, une année. Et puis bato bazomona yango, mais bazokoka koloba te. Moi aujourd'hui, je vais oser natuna yango. Voilà. Qu'est-ce qui se passe dans la belle il y a Ferre Gola TV avec l'artiste chanteuse Rebo? Rebo. Toujours mon absence remarquable dans la label. Il paraît que Rebo a signé contrat dans la label mosusu ya Innoss'B. Que toyeba label Ferre Gola TV a abandonné une charge en faveur de cet artiste Rebo ou comment? Non, c'est une fausse information. Ça veut dire lelo Congo eyebi Rebo grâce à Ferre Gola. Yo oyebi nga kutu napesa yo Rebo, osala na émission na badébut na ye, otiki kozongisa émission wana dernièrement, série ya babuzz wana. Ça veut dire toza fier lelo na produit na biso oyo tosali, akomi lelo marque et tout ça. Innoss'B, Rebo baa na relation privée na bango. Eza relation privée na bango, bazalaka nango. Innoss'B Molodo est leader na Rebo et absence na bina, absence ya Rebo na label. Kozala na relation privée, ça n'a rien à voir. Bakomosala bafeaturing, toyebi te. Oh, mais depuis kala Rebo azalaka na Innoss'B, non? S'il vous plaît. Kosala bafeaturing. Oh, depuis kala Rebo azalaka na Innoss'B, depuis kala Rebo azalaka na Innoss'B, depuis kala na Innoss'B. Et puis Innoss'B, c'est son ami. Mpe elobaka ntango asala eloko boye, maison faut déclarer. Et déclarer poni. Nana tuna boye. Nana tuna maison Ferre Gola TV eza maison moko professionnelle, puis maison monene. Raison pour laquelle na début ayebisi nga ke no bouti kosinise artiste moko contrat na niveau ya Côte d'Ivoire. Te, aza na Braza, abeta concert na Côte d'Ivoire. Ça prouve déjà à suffisance que eza maison. Na mpe na mosu aza na Butembo, mosu aza na Paris. Très bien. Alors, qu'est-ce qui s'est fait aujourd'hui que tozomona Rebo na kati ya label na bino te? C'est ça ma question. Sikoyo na comprendre te, ozomona ye te na kati ndenge nini? Non, parce que baproduction ezosala. Ye azosala. Te, c'est que label ya Innoss'B, label na bino eza te, parce que jadis Balogo, banini nazonga na nyonso. nsima, jadis tonomona à chaque fois soki Rebo abimisi nzembo, ozomona label ya Ferre Gola, Ferre Gola TV. Ferre Gola TV. Pourquoi pourquoi cet changement? Non, déjà biso label na biso toza un système oyo totravaillaka nango, eza ke soki tozwi artiste, tozwa yo, toza na 5 ans ya production na yo, toproduire yo, soki omati, okei, tomoni kokomi na niveau moko, tolibere yo, komi otravaille siko calmement. Na ngai nde question réponse opesanga. Mais azaka na kati ya Tolibere yo, oui, aza, on a parlé na ye. Soki lelo toa mpe na artiste moko résilier un contrat avec te, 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 torésilie contrat na Rebo te. Comment ça? Je vais te dire une chose. Rebo lelo aza marque na Congo parce que biso tosali baeffort, batracy bazali awa, manager, tout ça, makambo tu surtout kutu, voilà, tosali vraiment baeffort ya makasi oyo kin poto bato tu bayebi. Mais en fait, bokokanga artiste mo pendant 10 ans te na label na bino. Parce que kobangisa mpe baningo balingi baya te. Contraire. Ferre Gola Toza na bato te prématurément. Toza na ici ropazoya, c'est-à-dire faut oyebaka etant toproduire baartiste, Ferre Gola aza mpe musicien, aza musicien, aza na baartiste ebele faut produire, eza kaka Rebo te, faut tozalaka na ye. Et puis lelo, so lelo totravaille na Rebo, lelo Rebo akomi likolo. Déjà avant, topesaka Rebo na label moko ya France, pour ton information, Cantos Music. Est ce que alongwa na label na biso, a travaillé na Cantos Music? Ah, c'est-à-dire omoni bato ebele bacomprendre système na biso te. Soki tomoni ke 5 ans na ye ekoki, topesi yo na label mosusu, botravaille mpe na bango, mais azaka mwana pale. Kozala mwana pale eza na problème te. Na rappele oyo boye. Pour le moment. Azalaki na kati tozalaki na ye depuis kala. Topesaki ye na Cantos Music. Alongwaki te. Et lelo pe 5 ans na ye ekoki, topemi mpe na label mosusu. Ça veut dire biso isifika tozwa mbongo. To licencier ye en fait. To ba bino batu bomemi ye na label ya Innoss'B. Te, Innoss'B na ye baza na nzembo na ye, omoni lego ya Innoss'B te. Innoss'B na ye baza ba meilleur, donc baza pena donc kati. Kati nde. Oh, Innoss'B na relation Rebo na Innoss'B. C'est ça, c'est clair. Oui bien, c'est vrai. Et je nga na valide yango, c'est vrai. Na valide yango, c'est vrai. En fait, tomoni biso tosala système, soki tozwi artiste, tomoni apusani, tolicencie na label mosusu mpo tozwa mpe mosusu, topusa ye. Maintenant na ba très bonne relation, tozalaka ne tous les jours, ayaka na bovent, tofandaka na ye. Soki mpe naa na deal moko boye, il faut nasala tout ça et tant que manager oyo atravaille na ye, na otindela ye deal wana. Non, c'est faux. Ah, non, c'est faux. Et puis en plus même Innoss'B na kati ya harmonie aza kuna, nzembo yambi mpe na Ferre. Donc ça veut dire mbutu mbutu eza parce que bato bakamona Ferre azalaka très bien na Innoss'B. Rebo aza produit ya Ferre Gola, bato baluka batia kaka mwa kwak mobe na kati wana. Oza nano epai ya Ferre Gola, yebisi nga naza na posa ya kolongwa te. Voilà. Toujours na label. Omoni sikoyo, ntango apesi yo réponse wana, ça veut dire ya lokwa joueur. Tosali joueur mobe aza joueur ya Mazembe, mais cela n'empêche pas soki lelo akebeta na Manchester United, tokanga joueur wana. Biso tozwi mbongo na biso, tolibere artiste. Soki kuna mpe contrat na ye esili, azonga na palais na ye, azongi to Nini oyo bino bozolibere na balabel oyo bozotinda kuna? Voilà, eloko wana na explique yo sikoyo ndenge nini tosalaka. Eya lokwa artiste na biso moko toza na ye, komoni Henrik Makasi, azala na Butembo. Obike na toproduire artiste wana, ngai nene tokutana boye te, non, namona ye te, mais toza na agent marketeur na biso moko ne Guy Vito, aza kuna. Toproduire Henrike Makasi na Drakila, mutu moko aza kuna na Poto, na Poto, et puis mutu mosusu aza na Butembo, komona Guy Vito. Alobi non, nga mpe naa na besoin na produire artiste wana mwa de nzembo maza na label na biso. Biso totali, ah, po produire artiste wana apesa biso peut-être 30 000 $. Na 30 000 $, tozwi bagain na biso, artiste mpe azwi gain na ye. Na minute oyo atravaille baprojet na ye, soki contrat baza nango wana esili, azongi na palais na ye. Omoni nde biso osalaka. Donc tosala système wana, eza teke moto alongwe, ça veut dire tolicencie yo na label mosusu. Totali ke ah, nde biso otravaille no, tozwa mpe motu mosusu totya na place wana, topesi yo mwa licence na maison mosusu, nde tosali na Rebo na Cantos, et puis totindi ye susu na maison mosusu. Très bien. Tosisi na biso. Tosisi Lokamba, tokata émission to baquestion tozozongaka toujours eloko. Eloko Tracy, tobandaki yo na début, très bien. C'est biso eloko moko ke faiblesse na bino ekomi force. Ekomi force na bino. Donc jusqu'au jour d'aujourd'hui, il faudrait tout placer Ferre Gola la musique congolaise, aza na position nini? Number one, two? Je dirais number one, parce que déjà côté vocal, moto egalaka ye aza te. Et puis numéro un encore parce que côté orchestration, moto egalaka ye aza te. Na structure orchestre, ba meilleur chanteur babimaka na ye. Pour preuve, lelo Ilunga komoyemba bien. Est-ce que moni vidéo wana te? Boza vidéo wana. Tolansaki oyo na chaîne. Après une décennie ya apprentissage, Ilunga komi lelo chanteur oyo lelo Ferre azalaki na émotion koyoka. Et puis na rep ezali ndeni, Ilunga alobi bapesaki nani ayemba, bapesaki ezalaki artiste moko, bapesaki ayemba nzembo, akoki te. Ezalaki nani na répétition, bapesaki musicien moko ayemba, akoki te. Et puis Ilunga alobi no, ngai nayemba nzembo wana. Bapesi Ilunga. Oyebi Ilunga papoli Titanic, nzembo wana eza likolo. Botya image wana ko Ilunga, Ilunga yembi nzembo wana. En tout cas Ferre Gola akabelaki ata na mwa eloko mo na poche. So bavoyage bokendaka wana, baconcert, bomema Ilunga, asala nini na baconcert? Ilunga azalaka plus côté danse, mais malembe malembe lokola akomoyemba, akomoya malembe malembe mpe côté chant. Très bien. Merci, merci vraiment, Elengi Congo TV. Merci na boss Pedro Banza na niveau ya Turquie. Merci P na Paulo Tudilu na niveau ya sénateur Paulo Tudilu na niveau ya Luanda na Pesio Bambote place ozali. Merci P na Igue Libanza, Papa Gucci na niveau ya France. Merci na Karisha Sadik, merci na Junior Lange. Merci vraiment na babone nyonso ya Elengi Congo TV. Oyo bolandaka Martin Engi, double vitesse à fusée. Merci P na Jimmy Bella ou prêtre des prêtres na niveau ya Djoboul na Pesio Bambote place ozali. Merci vraiment na Gloire ya Kese oyo aza na sima ya caméra. Merci. Merci. Bozala branché na Elengi Congo TV. Martin Engi, double vitesse fusée.